peka ka quartier la te samedi alelo samedi ya makambo mama ngana bonde ko bimako poso ya makambo musique za ba réalité msuna kati musique za lokola. Je reçois partout aux Zolanda Bisso grâce à WW Info 16 ya tonton Mwiga Mobali ya série. Alors nazala ki obligé na kotana na tupukisan oketias oyo ezali ya grand maître Franco Banda tika yango bo ça qui nga rappelle que David Ozo balancer mingi génération na yo kaka Fali Ferre Fabrigas alors tout puissant oketias wana mezana ba fanatique tellement ébélé actualité nango ezani nazaki obligé nazwa parmi ba musiciens ya grand maître oyo atika naba oyo baza siko na kata groupe ya Okejazz to mekana ko solo to sana la sana plateau la sa bonjour. Bonjour Ming le grand journaliste na s'appelle Miko ndengo ya minga na plateau na yo donc nzamba za lokumu tozali kaka donc tozabano Franco atika ya tout puissant Okejazz bisoye. Ok d'accord. Bienvenue na site na biso WW Info 16 to linto solo na yo muke makambo etali okese na bino tout puissant Okejazz boni kuna sango ya tout puissant Okejazz. Bon, sango ezate, mais sango zalika kende, tous déjà sur le terrain. Tous qui moi mouké disparu, mais tous siko depuis 2011, tous déjà dans l'actualité. Pour te mettre à chaque dimanche na 1 des 3 et puis tous préparer le bon moko déjà ils en a flash. Papa social, ils ont dans flash. Déjà bah tous landango, na ba YouTube sur qui ba monango, même t'as pas na bino sur ba monango. Donc déjà toi sur le terrain, donc bah jeune sur ba mona, nyoso bolingi na kata Okejazz. Tout. Merci beaucoup. Ok, d'accord. Les lots, mais quand solo la mouké parce que bato poto ne batalio malamu ba moni jeune kitoko boy boga boy jeune génération les lots ba jeune kalabazali ba jeune lelo boy mais abeta no kesa ba papa Okejazz ok ça ba papa eza ba jeune ité hein que au monde jeune vraiment que ça teste kuna za vraiment moi pas mouké to mais quand soit sur carrière na yo au se retrouver maman na Okejazz ce n'est pas possible aux ana banzela moko olekaki carrière nous ezana ndengeni no bimelaki pour se retrouver na tout puissant Okejazz. Bon carrière danga eza local artiste je suis denga salaka na bandanga na simandaku na bande musique na 2000 na 2000 na 91 na bande musique na basimandaku kaka na orchestre mona kankistero na lekiti na kina ba perigola na legi ba perigola ba shigombe na beta orchestre pe mo belé ba promise tinzambega asungaka ba mamo peka ka quartier la te nzambega pa lingana za un jour pa peme nanga pa vie nanga quadra na vanda be mene moi tamuki aba koke nanga pende na soki moi tremper na kepe ba Delta Force na vanda sou na vie calé ti Delta Force na longo sou Delta Force na ke sur rumbaray na yeso Empire Fondation donc na vanda na ba grand tinzamba sengeka na za pe peme na Sony Chomo nazaki peme na EP ti to sa pe Okejazz to zongi biso to sa Okejazz do biso to za ba pionnier nango Chief Clovis ngayoyo Sele Freddy Veroki donc biso to banda Okejazz wana donc biso wana lelo to za na ba vidawa to za ba tebele na kati ba to belé to so oyo komona nyoso na kati ya tout puissant Okejazz wana za parcours nanga merci. Ok d'accord. Bon awa biso to lobaka boya na Info 16 to lobaka boy to lobaka ke musicien soto yambie bato batala biso bazaka ba yumate oui parcours moulayi boy c'est que akoki ko pesa biso mo loko moko boy pesa biso non bilé ya tongo nanu oyo meso sangwa salisaka na 6h50 to meka oyo kaloko mukiafa na kota na muzindo nanga ya émission lelo. Merci beaucoup da sa moi kapela ya nzemu moko ya biso ka Okejazz. Samedi alelo samedi ya makambo mama ngana bonde ko bimako poso ya makambo poso ya lelo poso ya makambo mama 10 ans de silence lelo pesinga résonance ya motema. Merci beaucoup. Mais comment on a siko koyemba bozo yemba bien boy mais to lo ba gaz na bino siko gaz ngo ya groupe wana lombo mutakena nango. Bon eza nango bongo te aoke nango pete po azali papa o asalaki mingi na kata mboko yo omoni babi papa malamu po abimisa taka père depuis banda Okejazz depuis 56 ti lelo tozo continuer biso za 40e génération taka ngaza koko ngona koko na ye taka biso série 7 mais na betelo na Okejazz ye pe tango na babenge pe père mazaki pe père te pas kufi na 51 ans avec trop jeune taka le pe biso to landi peti biso lo génération na biso malgré tout taka le biso ngape na jeune mais na le na kata Okejazz to kanisa wana te donc orchestre ba mikolo za raté ba jeune za raté nyoso ezali musique to yaka ka pour na la bonne musique c'est ça.
Ok, d'accord. Toi qui t'as mouké sur génération, si tu soit sur génération, moni makila nga nazo benga ba jeune bazo pela. Ba jeune nyonso baza moto ba makila ozo senti ba musicien nyonso baza vraiment bongo. 5 albums ezana marché sur l'actualité sur WW Info 16 Fabrigas azana marché Weranson Igwe de la Forêt azana na marché le sous to sente contre-maître Ibrator azana marché Fali Poupa azana marché Ferregola direction Zambipe azana kata marché baza kopotana. Alors félicitations na Igwe de la Forêt parce que veto mona moi position à shit mais to moni version de sous na niveau ya likolo las génération le loko tala ba album nyonso bimi na marché et le bilaoni. Bon, merci bien pour la question. Génération vraiment chance ça offre. Donc chance mena donc chance le repas n'engue beaucoup la loba. Donc chance le repamba. Donc jeune nyonso ça ka bonne musique na soka à larguer borne na kata ya terrain et pesa nango. Mende mutunde ya zongi singa mo makila eza vie nanga Igwe. Vie vraiment félicitations vie au sali bon boulot. Nandemaki te vie okozonga suna tremplin wana. Pour tozaki vraiment désespéré na yo. Vraiment vie ça le bien. Donc taka bana mai loka ba fali loka ba ferre ba na terrain na ba Fabregas donc ba na terrain mais VP a osé mais ça va vie vraiment félicitations. Ozobona teke na temps ya temps wana ya yo pour parcours yo beti déjà on eza mulai ya yo ya carrière na yo ya vie. Okoza na place ba fali ba ferre bazali. Non ba Fabregas. Ba fali ba ferre pour génération non surtout vraiment na ndule vraiment eza ba fali ba ferre. Mais ce que ta génération netika kezana se. Okutana ba problème ba contretemps ou bien ozobanga charge ya kozwa pe charge pour musique ngana benga musique ezaka gwa toko sabato ba otala bisote musique eza moto travail moto pe wana mais ba mesinde ba betaka wana oyeba teke message na gwa mais message na gwa masoli tambola ka bongo toko sabato batala bisote baba yuma yumo kotango tala ka ba fali faire génération na yo olela na samu tema ke falenga pe simba place yo falena zalawana mais pourquoi panga. Bon, pour nous répondre à la question, nous avons vu à Londres, nous avons dit motomètre, nous avons mbote, il y a eu un goana. Bon, nous avons boy. Au moins, la musique nous avons que génération. Oh, musique, biso lelo, ngalelo, ne nazabo. Te musique eza nengezo kanisate. Musique eza la réalité msuna kati. Musique eza quoi to ba eza quoi rêve. Donc ce qu'on rêve que le monde a vu, nous un jour vouloir ou pas que ça la makaka. Eza lokola moto te. Moto zo pela na sebo kanya bo bombiango ta ndenge nini yeba ngo ebima flamme ebima kaka donc neti wana neti exemple nga piste typique yango wana donc musique eza na temps tikila mutu temps na ye avanda un jour nzambe mutayebaka po nzambe mutapesa même temps mutakisa senga pa nzambe donc totika to vanda to ebaka nzambe ne mutu un jour mutayebi wana réponse nga pesio. Merci na Rebecca na Info 16 maman abiso ki na matadi trop de matadi mais to monaka kwanga te Rebecca na Info 16 moi si kitoko journaliste ya calme pe pop nzoto mike. Merci na ya Willy Musheni ko damboka place aza. Merci de susu na Ipo mukubwa na London venanga sous le Bwangala peselanga mère Dorothée Ferre mbote place azali na bosanité maman Lydia ya Willy Sionga producteur munene na kata Paris Mimi Chikeva Michek. En tout cas, j'ai wana ekomaki Sernanga Claudine Kinwa place Azali Mimi Lutu Lapé place Aza Kolanda Biso. Alors las to mekana no tozo ngalisunelo mususu en attendant no avant na kota na biloko na no zongi susu na eloko groupe na bino. Likambo nini yonanga na ye. Likambo nini yona ye nanga. Mwasi mobimba alandaka mobali kolata ye. Mwasi mobimba apesaka mobali respecte oh. Merci beaucoup. Siko studio na mineza nivoni. Bon, merci pour la question. On a mon studio eza makamebele. On a ko lobaté on a bomo eza secret na biso pour mutu moko mune maison moko ya disque te simbiso siko mutu wa produit biso. Eza vie moko peka bobi grand musicien mboko peka. Donc merci mingi na vie nenga osa biso. Donc d'abord on a biso ma panaye mais tout ça na kata studio to travailler panaye nano. Donc na rolo ba peto eza secret bozaka bord tango ebima. Bon mona boye ba pela producteur na biso anani soki eza ndenge nini pe soki elega ndenge nini. Na pesa bato nyonso à Londres mbote na pesa pina bosa interlevé bo ambo mapalangana na pesi bato à Paris bato à Belgique bato ya Suisse na bosa été masa nanga oasi ma peke mon Espagne na pesi mbote yango yo na bosa été grand frère nanga pe na Londres ya Miko Willy Bondo Anissé Tankwen na ba dudu nyonso bango mbote na bino nyonso yango wana. Comme presse na kochité une émission na biso lelo prototype autosayo à la prochaine mais quand on peut ça programme mouvement na bateau nyonso baso landa biso. Bon merci ming pour le programme que c'est ça facile
bon nazopesa nous 16 hein 16 kolo millimètres na no kolo masolo ya yo yango wana insert na yo na vraiment wana pire motoranga master moko carré ya yo yango wana donc na pese moi sinanga mama bana nga Olga Kitete na pese mbote na yango wana pazali donc nzamba sungaye otangi pe kombo mission za rapasi po tanga komo moi sinena te babomba ganeti bino net moi système boza baza mo ebele te wana moi sinandaku moi sinanga ndana moi simsute andeur na yina na moi simsute ka yi moi c'est na moi c'est à moindo Olga Kitete na bosa nte na PSP chief na Clovis na pesi ya selembote na PSP Veda Wambote bato ke jazz na bosa nte président nga Emongo Luambo HP na moi c'est na ndako mama bana hein talaka izaka bona PC programme na biso biso tozalaka mercredi na jeudi na répétition toujours na inde3 à partir à 11h 19h répétition na biso chaque dimanche à partir à 18h tozali na production na inde3 soko pe bozana makaba ba fête bo bengi biso numéro nanga ezali 089 55 86 109 089 55 86 109 so bo bengi bokozanga mokolas yeyo naza pona bino moumbu na bino serviteur na bino yeyo ya mongongo merci beaucoup. Merci, Ezalakila Sana, tout puissant, ok jazz. Alors, merci l'équipe technique, merci na ba pandi sangonyo so ya Info 16. Merci susu na venanga sule Bwangala oyo azola na biso na kati ya Panama, pese nanga mbote na Dorothée Ferré, maire na biso ya Palais. Merci na maître drapeau blanc na Paris, na Château Rouge Kobo Sanate, kopese na mbote na Magichi Bouyi, mwana star azalaka star, mwana mokonzi azalaka mokonzi, moi si star azalaka star. C'est parti, Toleki.